Que non, service ya Demiamp, service ya renseignement militaire oyo ekangaki Salomon Idi, 40% oyo badécouvraki basecret awa Ntibal. Nde nayebisa bino, toujours nakoti na kati ya mai na ye, nayebisa bino boyeba situation ekomi na niveau nini, nini badécouvrir epai ya Salomon Idi. Abande kocollaborer na banani, abande kopréparer na nani, passé na ye. Yango komona Moïse Katumbi naotya tout le monde à défi. Biso nyonso wa quelque chose, ezala tendance, oza moto ya société civile, ezala oza moto ya pouvoir, ezala moto ya opposition, biso nyonso, pour l'instant notre ennemi commun, c'est Paul Kagame. Alors na défier bandeko baolando mosusu baza baincrédule, bako bafingaka. Boyebisa Katumbi, mokolo moko ta otikala condamner Kagame, or que barévélation minene ezali awa na kati ya buku ya rouge. Na tie motu nyonso en défi. Moko tuna, moko aloba bongo Tshisekedi. Tshisekedi pour l'instant as'affiche ndenge mona bakongolais nyonso ka notre ennemi commun, c'est Paul Kagame. Mais epa Katumbi, tomona mo bafayulu bazotanga banani, mais Katumbi, pourquoi ye akondana Kagame te? Quelque chose ezali wana. Alors awa, à travers arrestation ya Salomon Escadela oyo abengi le très spécial ya Katumbi, Demian afungoli boîte ya Pandore. Katumbi aza na plan A na plan B. Entre deux plans oyo Katumbi, Moïse Katumbi aza nango, plan oyo eza le plus dangereux eza plan B. Eza parmi baplan oyo Kabila atindaka ndenge esi alingaka ata azala awa. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya La Voix Céleste. Mbote na bino, mbote. Bozali ebele, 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 partout, partout dans le monde boza kolanda biso par la voix internaute. Na niveau États-Unis, namoni pasteur César Mwanga, napesi mbote esika azali. Na Europe, na France, toannonce retour ya Siwa Siwa Mbanja. Mbote esika ozali, Nzambe apambola yo. Mama Fat na Suède, mama Konde Shita, boza na niveau ya Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Mankantibal, émission bolingaka toloba to toloba te, oyo tomesana kopesa bino ba actualité politique en temps réel. Boyeba toza wapi, tozokende wapi et puis tokosuka wapi. Merci na ndeko asima caméra John Maboke Bende, ndeko Alvi Bea, les signes naturels. Ndenge toyokana biso na bino, ngai nazali ngolo na kati ya mai. A chaque fois abima na mokili eza mpo nayebisa bino makambo ezoleka na mai. Yo moto ya mokili, kotia tembe te, mpasi ngai nazala banyama nyonso na kati ya mai. Lelo sujet oyo topartage biso na bino, ndenge na prometaki bino l'autre fois, que non, service ya Demiamp, service ya renseignement militaire oyo ekangaki Salomon Idi, 40% oyo badécouvraki basecret awa Ntibal. Nde nayebisa bino, toujours nakoti na kati ya mai na ye, nayebisa bino boyeba situation ekomi na niveau nini, nini badécouvrir epai ya Salomon Idi. Abande kocollaborer na banani, abande kopréparer na nani, passé na ye. Yango komona Moïse Katumbi naotya tout le monde à défi. Biso nyonso wa quelque chose, ezala tendance, oza moto ya société civile, ezala oza moto ya pouvoir, ezala moto ya opposition, biso nyonso, pour l'instant notre ennemi commun, c'est Paul Kagame. Alors na défier bandeko baolando mosusu baza baincrédule, bako bafingaka. Boyebisa Katumbi, mokolo moko ta otikala condamner Kagame, or que barévélation minene ezali awa na kati ya buku ya rouge. No nayebisaka bino ere bino bolalaka ndenge oyo Ntibala atambolaka. Mokolo na tie motu nyonso en défi. Moko tuna, moko aloba bongo Tshisekedi. Tshisekedi pour l'instant as'affiche ndenge mona bakongolais nyonso ka notre ennemi commun, c'est Paul Kagame. Mais epa Katumbi, tomona mo bafayulu bazotanga banani, mais Katumbi, pourquoi ye akondana Kagame te? Quelque chose ezali wana. Alors awa, à travers arrestation ya Salomon Escadela oyo abengi le très spécial ya Katumbi, Demian afungoli boîte ya Pandore. Boyebaka na émission oyo. Soki te permettre moke tokota na tolobela mpe situation ya mobondo na Brazzaville wana, ofisi nini aza nsima eloko wana. Soki te permettre, soki te permettre te, na deuxième partie tokolobela yango. Sans plus tarder, tokoti directement na émission na biso. Salomon Escadela, oyo azali conseil spécial ya Katumbi, azalaki arrêté na aéroport. Bato batuni baquestion, biso totuni baquestion: comment se fait-il que non afandaka na Kitambo, aveni na adresse eyebani, mais service ya renseignement eboyi koarrêter à partir ya résidence azali na niveau ya Kitambo, mais baponi bakanga ye na aéroport? Bandeko batunaki question: asali nini? Bandeko na ngai, nde nayebisa bino, Katumbi aza na plan A na plan B. Entre deux plans oyo Katumbi, Moïse Katumbi aza nango, plan oyo eza le plus dangereux eza plan B. Eza parmi baplan oyo Kabila atindaka na exil, alingaka ata azala awa. Nde nalobaki l'autre fois, eza na moto mosu ndenge aza wana, bato akopera na bango, ye moko bo aza na force te, mais à travers bato akopera na bango, aza moto oyo okopesa seconde moko te. Parce moko atuna: mais est ce que Katumbi yango azoba? Non, individu Katumbi azobangisa te, mais office no aza nango, office oyo eza ya banani? Nayebisa bino l'autre fois awa, fana kota na barévélation ya Salomon Escadile. Mokili oyo, planète Terre, banation ya planète, banation na biso nyonso eza dirigé, eza dominé par les hommes forts. Bahomme fort wana bazwaka, bazwi mbongo na bango, bacoop basalaka, eza avant normal te. Eza bakomi bahomme fort grâce ya makila. Donc bakóma na monopole na mot d'ordre opesa na baétat na bango. Babimela les hommes forts baza na basociété ya bacombattre makambo nyonso basi. Donc monde yango bavivaka na nde na monde na cope wana. Jamais koya na RDC, akiti na aéroport mpo azwa compte eza na est, il faut apesa minduki. À travers minduki nde azwi coltan. Bango baza bongo. So na kati ya cercle wana, Katumbi fait partie. Moko atuna: akotaki ndenge nini? Akotaki aire banda osala commission ba uranium na Kabila. Tino mona Kabila, il a fait 18 ans, mais un Katumbi abaluseli face à tina d'exil. Ezali mpasi ya banki individu te, mais ayebi ke no mutu oyo kopo oyo tobandaki kosala na ye na bato na baza le plus dangereux, parce que awa ozomona awa mokili ekomi, soki oza na mbongo nde ozwi pouvoir, so oza na barelation ya bato mabe nde bato ebele baozwa pouvoir na manière ya bongo. Alors bon, Tshisekedi ye atikaki démocratie, mais démocratie eza na moto mosusu, eza nse criminel même na makala te. Eza so moto akei, eza esika batiaka bato oyo normal na bacriminel, esika bazalaka. So un criminel batikelaka baespace te, neti un démocrate, non. Plan B na ye na niveau ya Zambie, eza na organisation moko wana baza badérivé ya bakatakatanga. Moto azoprépare bajeune wana, moto aza koforme bango nde nazosala émission, eza général John Numbi. Bazozela arrivé ya Gédéon Kyungu. Mouvement na biti dango eza kotia kao mpo na maponami esalema te. Mikolo eza koya, amoyeke Nzambe, toyebi ke Nzambe olinga te ya rébellion mosusu elingi ebanda na Katanga wana, eza orchestré par Moïse Katumbi. Kabila ayebi quelque chose. Donc eza sous forme ya rébellion ya bakatange oyo soki bosali keba te, génocide ekosalema na Katanga mpona bakasain. Donc c'est un plan machiavélique ya mabe makasi. Baservice oyo baza kolanda nga, bayema soki bayebi te, bayeba makambo eza kose préparer. Nga naza ngo, naza na kati ya mai, soki nazoloba makambo eza pamba te. Plan B ne yango wana, plan B. Tous les leaders katange bayebi yango. Objectif final bokoyeba. Tokoti na arrestation ya Salomon Idi, bakangaki ye na aéroport. Se botala video. Service ya demain bazo deya ba information moko mpona Salomon Idi. Ba contrat tout ya Katumbi. Financement nyonso ya Katumbi moto ageraka yango eza ye. Katumbi aza actionnaire na société moko boye ba minerais eza na niveau ya Rwanda, eza actionnaire numéro 1. Yango komonaka mokolo moko te ya otelema nde ba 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 Tshisekedi bakoma otelema Fayulu ba otelema ya akokritikaka Kagame te. Mamu nango loba na tie bino ya défi soit zwa video tindela nga katu Katumbi babi ke non guerre ya ya est c'est Kagame genre akotanga yango te. Ndenge Kabila nde olobaka non nous sommes agressés par les pays voisins ndenge ye uta aza plus pire kota Kabila na Kagame. Alors bakangi ya niveau ya aéroport na tarmac. Le bakangi ye azalaki na mallette, moi ba mallette oyo totambola nango. Parce c'est comme si service ya demi bazali na information baboyaki bakangi esika ozala ye moko bakangi na babiloko wana mpona jouer rôle. Bomoni eh baye mon point na ba mallette na ye bakotisi yango aza na telefone na marque ya Samsung c'est pro oyo eza 3 nini pro on pro Samsung dernière version wana nde bakangaki bakende na niveau ya service ya renseignement militaire DEMIAP. Agitation ebandi, grand frère na ye parce que Moïse Monidela nde grand frère na ye propre. Ye abi ke non, baboyi nga natala leki na ngai, nazwaka ba information, bazonga ba poisonner. Mais après arrestation ti lelo oyo, Antibal akota na laboratoire. Eh bino bolaka nde Antibal esika akotaka. Premier grief oyo bakuti nango na kati ya Salomon Ido aza très très spécial. Ndenge Katumbi aza na azolala pongi te. Yango na kosenga na baopposant oyo batikali Fayulu, Sesanga, Matata, bosala makambo bando osala. Ce monsieur là aye anga akota biso akota bino eloko moko oyo boyebi mutu na makolo te. Mais comme démon ayaka toujours na moni diable ava kosa mutu te, ayaka na bonheur liboso. Agenda caché abombi ndenge ya bango bazaleli. Non, tozo marcher pour na souffrance. Mais bokotuna ete azalaki gouverneur, qu'est-ce qu'il avait fait? Asalaki nini? Congolais tofungola miso. Premier grief bakuti pas Salomon Idi parce que l'arrestation de Salomon Idi c'est comme c'est en vrai dit bakangi nde Katumbi parce que tous les affaires privées, tous les affaires politiques, moto aza na na comment dirais-je target mallette ya campagne ya Katumbi, tous les stratégies c'est mais là au bakangi. Donc target soko target ya na Russie eza mallette oyo egardaka ni arme nucléaire. Siko target mallette pene ya ba ya campagne ya Katumbi c'est meso bakangi yo. Donc en vrai dire bakangi nde Katumbi. Yango ozomona agitation babosani Mike Mukebayi, babosani Danane Dane ça fait ça kaka c'est escadela. Eza na bandeko mosusu ba confrère mosusu ye moto afutaka bango mbongo par mois escadelo baomona ba Peter Tiani donc les financer moto agent payeur ya l'État oyo afutaka mbongo par mois aza aux arrêts bafuta bino nde yango omona panique ezo ekoti esika nyonso. Ba découvrir na téléphone Samsung Pro oyo dernière version ya Salomon Escadel oyo babengi le très spécial, ba découvrir plus de 450 audio. Moni kaka Bible ndenge moni Biblia oyo ndenge esalemi bandeko na nga, Nzambe akosa ta otikala mpe kokosa te. Ndoki mpo nakota na kati ya famille na yo, il faut membre moko ya famille autorisé. Infiltration bozoyoka ya ba Rwanda oyo eza na ba Congolais mosusu baza wana. Omona Katumbi ake na sommet ya Mo Ibrahim. Et puis ozokamwisa nga même na ba diaspora mosusu. Tobote bozala na tendance na bino ke non opposition toboyi te, mais d'autres diaspora il fallait pas bakanga nani wana. Donc bobosani nyonso, boyebi te nini eza na nsima. Bandeko na nga, tozala sérieux ko. Badécouvrir plus de 450 audio, photo, baconversation oyo basala na Sultan Makenga. Boyebi Sultan Makenga na Berta Bisimo, tous les hauts terroristes ya M23 nde baaudio bakuti na kati oyo. Salomon Id, est ce que c'est Salomon Id? Non, parce que nayebisi bino ke non, Salomon Id aza yesi njoto, mais molimo eza kaka nde Katumbi. Donc tokoloba ke non, 450 audio na baconversation entre Bishop Sultan Makenga, Berta Bisimo. Donc Katumbi abande kosoa na bango. Alors question tokotuna or, intérêt nini oyo baaudio bakuti epai ya Escadela na badignitaire ya M23? Est ce que eza coïncidence? Mais yo ofandi wana, oza ignorant, oza no innocent, ebino makambo te. Pourquoi bakangi ye? Mboka oyo ofandi wana, ezala France, ezala États-Unis, soki omei kokɔta mpo na otia insécurité na l'état na bango, ata oza nani, bakosalisa maseki te. Mais eza nde kaka na biso awa ye Congolais azalamuki ntongo boye, alingi asakana mpo na intégrité ya mboka oyo. De milliers de milliers de personnes baotika vie na bango mpona mboka oyo, et puis yo, mpo na yo, non, mpo baponela esika bakangela ye. Hein? Lelo barévélation ebandi kobima. Agent na bango moko bafutaki par Salomon Idi azwi pani, yoka eloko alobi. Tokontinue awa, bandeko. Barévélation eza minene awa, eza plus de 7 révélation. Ata na deuxième partie tokocontinue. L'heure barévélation ebandi kobima directement, mpo babi Peter Tiani akomi na Twitter na ye, akomi nini? Akomi, abandi boum: urgent, après alerte sur l'arrestation du conseiller spécial Salomon Kalonda qui a été banalisé par les talibans, une deuxième info tombe. Faute de preuves pour asseoir l'interpellation violente dont il a été victime, ce bourreau veut glisser des armes à ses résidences comme on l'avait fait avec l'archibishop Coutinho et le professeur Huit Moulongo. Panique outi et pas Peter Tiani dit à quoi? Oh non, comme bakuti ba preuve te, bazolinga bakotika ba arme na kati ya ndako ya solo. Panique wana eza dû à quoi? Agitation wana eza dû à quoi? Mboka oyo Kongo, bandeko na ngai, baerreur oyo tosala, oyo Nzambe mpe apermetaki, oyo ekoze biso bamort, ekoze biso tokóma na situation toza oyo. Oyo pays autrui bakoma bachef d'état major, oyo pays mosusu aya akomi basimba bafonction ntina niveau baconseiller. Nzambe oyo topriaka, Nzambe alola, olinga osu ekise répété te. Quelque soit bambongo nyonso bokotiaka, Nzambe oyo akolinga osu ese répété te. Peter Tiani azwi panique, abike non, bakende odépose baarme na résidence ya Salomon Escadere, mpasi batrouve bapreuve te. Ese Peter Tiani ayebi barévélation eza kuna? Panique wana eza dû à quoi? Nayebisaka bino l'autre fois kaka na émission nasala awa, Kagame akreaki groupe moko ya ezali plus de 250 jeunes filles rwandaises oyo batinda bango uniquement, bakota banda musée oyo babima na bapoliticien na biso ebele baza awa. Soki babimi, batindeli yango Kagame, bavideo ezali biso ye. Kagame azwi wanga, atize baservice nde babengi politicien, balakisi ye video wana, bayebise mokolo omeka kaka ba Kokotama biso ya Rwanda tokobalanse na réseau. Donc Kagame, donc ces gens là bazalaki mike, baza moke, bazwaki temps ya koko se préparer mpona bainvite biso. Mais biso eloko totingama ndenge ezalaki bale miziki masanga, bango bazwi temps ya kos'organiser. Baebele ya position mona soki ekomamaka Rwanda, baotangaka Kagame te. Baza dena bafi yango, baza bayebi ba heure 12 heure, bato basala na présence, bakomela esika tel, basala groupe bakala babiloko. Bomona basersta po na Rwanda ebanda kala. Kagame ozomona wana naobalanse bino ba d'autres révélations atombaki nango na bagroupe oyo bacréé ya bawhatsapp, ya Facebook. Yo omona kaka moto akomi ke non, Bunagana vient de tomber na maboko ya 123, bilan de mort 2000 morts. Pa abwaki ok, rwandais mpe ntango aza rwandais. Naza na audio ngo na obalanse bino awa na deuxième partie. Nasala oyo yo sikoyo congolais ndenge oza wana e omonaka batindeli message ba sans kovérifier, oyebi esika ewuteli te mpo bandi oyoki e nango. Totala sikoyo na Facebook, babi nani, Bunagana etombe, ok, rwandais moto aodivulguer information ere ekóma na matoi ya armée na biso kuna. Ah, seke nde tokende boye, tokozala na cercle, baza fatigué, ezojoue na baadversaire, guerre ya communication. Mais biso a toza surtout bandeko, bosikisaka bandeko ya poto. Ye omonaka eloko batransfere sans kovérifier, toi ozo ocommuniquer mpo na barebelles, mpo na barwandais. Yo oyeba te, bacréer bagroupe yango. Ye moko alobake nonga aza neti ngai na otiela bino dia abi ngai naza na 15 groupe na change bakombo kote mosusu, naza kombo tel, kombo tel, mais ngai moko kaka na communiquer kaka, batiela biso baméga. Donc baaudio, bafoto ya Sultan Makenga na Berta Bisimba na telefone na Escadela le très spécial. Mpo mona mpeke bato yango bamesana na bango na bayebi opposition yango te. Yo oza oppose, okende marche, opermettre même garde aza na arme, oyebi risque aocourir. Par exemple clair, on suppose que même pouvoir alingi apiéger bino, atie mekeno, boza na bagarde bien armé, bautilize kaka bajeune moko wana embuscade wana. Papa so ere aza na arme, elakisi nini? So soit Moïse Katumba kute na embuscade na bamilitant moko boye, bali bamenace, aza na capacité kotirer. Ese bazali na baconseiller mpenza. Yo oza opposant, opposant kutu oyo nde bando na ntango ya Tshisekedi, papa bando oluka batina baminduki na kati ya camion mpo baluka prétexte okangela. Mais yo oza opposant, okende manifestation d'envergure, opermettre bagarde baza na baarme, est ce que ozo raisonner? Mais ce pouvoir ngo alingi apiéger yo kaka bamilitaire bozwa bato bazwi image oyo Katumba okima, ezanga bamilitaire bazali ese beke no mutu infiltration eza partout. So nayebi te baraisonnaki ndenge bandima peke non, biso toza na année électorale, na ndima bagarde baza bazala armée. Deuxième élément, passeport belge. Premier bordeaux, deuxième élément, bakuti passeport belge wana. Na parlo même pas na tokolekisa ngo rapide parce que eza bapoliticien biso mosusu oyo baza so okomi na France, tozosenga bafrançais baleka na kote oyo baleka nte okipe. Mais troisième grief eza esika makambo eza yango ya bakuti Salomon Escadela na carte de visite ya président Paul Kagame. Yo peuple congolais oza ignorant oyo ozocomprendre te. Bato ya mabe bazala lié toujours na Satana. Satana ere azoya kokosa moto, ayaka na bagentillesse. So otali ka film ya Jésus, nde Satana azali aolakisa neti aolakisa bonheur, mais malheur ezoyambala nsima na yo. E ozokake non, Salomon Idi na carte de visite ya président rwandais, c'est que ce n'est pas Salomon, c'est Moïse Katumbi. Mpo na basola nini? Parce que so azali en fonction, toko comprendre que non, bon, en fonction, ce n'est que normal entre les deux homologues nde bazali na Tshisekedi ere esimbi te mnose. Mais un opposant oyo aza très proche na bakuti na demiap na carte de visite ya roi Paul, ya Paul Kagame. Quand tu regardes, quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Eh yo ozomona bandeko na ngai, ozomona nini? Troisième grief, bakuti na carte de visite ya Paul Kagame. Président Rwanda azoboma ba Congolais. Et très spécial ya Katumbi bakuti na yango. Conclusion tozwa nini? Katumbi collabore avec Kagame par voie qui ya Salomon Escadela. Yango so remarquer banda osala aéroport ya Njili Kenya, aéroport ya Njili Kenya, mikolo ba changer stratégie, babeta yango balongwe balongwe aéroport ya Njili bake Lubumbashi, apata Lubumbashi, Zambie, Zambie Kenya. Na bande na biso makambo ya mouvement eza oyo eza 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 composé na John Numbi na niveau ya Zambie. Heureusement Tshisekedi sikoyo nganga kolo balamuki pasi pasi yalinga atya démocratie epai ya Katumbi. Kabila oyo abeti 18 ans, Kabila oyo azalaki homme fort, mais elle a senti que non, Katumbi aza su na ye te, azongisa esika azwaki epai ayebi ke non, aobanga député, abanga entourage na ye. Mais Tshisekedi alinga atia la démocratie, otia démocratie mpe Fayulu, ye aza na population bamarchande suka, mais moto aza na bato ya bato baodirige monde mpe moto aza na mbongo, ye nde aza na pouvoir, babi l'argent répond à tout. Alors moto aza entouré na bato ya mabe, yo mpe otiela ye démocratie, oyebi risque ye moza oza kolukela. Troisième grief na carte de visite ya Paul Kagame, bato bayebaka te babuti oyo ya caoutchouc oyo oyo bakadoko bakota nango boye, moto apesa mo mpo asala yango, c'était Moïse Katumbi. Katumbi abandi kofinancer nani nini Savimbi de wana aza jeune, akosala bapoisson soki bakuti carte de visite oyo bandeko ande kokende kuna, est ce que ebandeki kose passer entre les émissaires? Parce que na politique, ngai nakozala chef ya koko John, aza par exemple chef ya Guilin, mais naza besoin nasola na John, ngai nakoki kose dépasser te, nakotinda kaka koko koko okende kita par exemple na Tanzanie na John mpe atindi Guilin, Guilin kita par exemple na Tanzanie, base communiquer, baye na rapport oyo tikala mwa teke no ngai nakende kuna. Donc bavoies moyen ya kosolola eza ebele. Yo otuna teke no antibal soki eza bongo, mais baimage enge ezala. Donc ena oyo baloke non, bakuti carte de visite epa Escadele, ya carte de visite ya Kagame, c'est que Kagame na Moïse Katumbi baza en communication par les envoyés. Nayo même kodépasser yango, se passer pas par Salomon Idi, mais par en entremise ya moto mosusu wana apesi ye code na ye. Si Ben Laden balukisa ye ki nani ayebaki on utilise code Géronimo? Natikali na 4 révélation, naozonga na deuxième partie, mais na kosenga na biso bacongolais tozala mayele. Nde nalobaki ya tozala mayele, souffrance oyo toza yango emema biso na baémotion te, parce que mwana mwasi okozala difficulté na vie na yo, mais soki oza toujours tranquille, ogarde baémotion na yo, okutana aventure ta sente yo. Mais soki omaîtrise baémotion te, ose retrouve na chemin. Si je savais, ezali ya trop tard. Mzee aye James Kabarebe, un Rwandais, chef d'état major, première erreur. Deuxième erreur, accord ya 1 23 2013, deuxième erreur. Na français babi un homme averti en vaut deux. On suppose que bon, Tshisekedi souffrance eza makasi, akei oleta Fayulu, ya Fayulu ete, mais Moïse Katumbi, ok, Katumbi mwasi na ye, vous voyez, Kagame azongi toujours, mais na voie mosusu mpenga tonga tozala bahésitation mpe Katumbi soki Ah, Kamerhe Katumbi akondanaka Katumbi na botya ba video nyonso omona esika ya condamner Paul Kagame te. Bomona esika wana te. Ata oza moto ensemble ozolanda nga mituna nanu bon. Bon tomona Tshisekedi Kamerhe azo condamner. Fayulu azo condamner mais Katumbi pourquoi condamnaka Paul Kagame te? Biloko mosusu esengaka tozala mayele. Nzambe apesi sagesse na intelligence. Ayebi ntina asala atiaki bongo. Poisson ezalaka intelligence mais ba Branham bato bakoma ba Bible moto akoma Bible eza gente. Est-ce Jean aza licencié? Non. Sagesse Nzambe apesaki na intelligence. Donc ndenge makambo ezokenda yo faut analyser. Arrestation ya, ya Idi Salomon Idi eza te mpo na intérêt ya Tshisekedi, eza mpo na intérêt ya nation, bayeba nini eza ko se préparer. Yo otuna si Fayulu asali combien de manifestations? Ezo ita proche ne moko bakangi ye, bakangaki ye. Soki omoni service atie maboko na mutu na niveau bongo, c'est que quelque chose ezali. Eza pe na niveau ya ngai na yo te. Bakobome te mais ezaka pona pona ba information, information yango yango. Moi tosuki na troisième point ya carte de visite etikali na quatre révélations tokozonga na deuxième partie. Pour continuer ko prier makasi pona RDC. Nde alobaka toujours ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise. Oyo esangisi biso ezali Congo, ezokabola ezali ba appartenance na ba sentiment. So bo comprendre que dénommé oyo esangisi biso eleki ozokabola, tokolonga bitumba oyo. Bozala branché, c'était toujours votre humble serviteur Moïse Mwaoka Antibal. Naozonga na lombangu deuxième partie mpona tosukisa to continuer na les quatre les, les, le tout dernier quatre révélations etikali awa mpona arrestation ya SKD la oyo azali conseil spécial ya président ensemble Moïse Katumbi. Nzambe apambola bino. Ciao. Troisième grief, la carte de visite c'est Paul Kagame. Bato bayebaka te babuti oyo ya caoutchouc oyo oyo bakadoko bakota nango boye moto apesa mo mpo asala yango c'était Moïse Katumbi. Katumbi abandi kofinanse nani nini Savimbi de wana aza jeune akosala ba poisson soki bakuti kaka de visite oyo bandeko ere nde kokende kuna est-ce que ebandaki kose passer entre les émissaires parce que na politique ngai nakozala chef ya koko John aza par exemple chef ya Guilain mais naza besoin nasolola na na John ngai nakoki kose dépasser te nakotinda kaka koko koko okende kita par exemple na Tanzanie na John mpe atindi Guilain Guilain kita par exemple na Tanzanie base communiquer baye na rapport oyo tikala mwa teke no ngai nakende kuna donc bavoise moyen ya kosolola eza ebele yo otuna teke no antibal soki eza bongo me baimage enge ezala donc ena baloke non bakuti carte de visite ye pa SKD la carte de visite ya Kagame c'est que Kagame na Moïse Katumbi baza en communication par les envoyés la même ko dépasser yango se passer pas par Salomon Idi mais par en, en entremise ya moto mosusu wana opesi ye code na ye si Ben Laden balukisa ye ki nani ayebaki ke on utilise code Geronimo natikali na 4 révélation naozonga na deuxième partie mais nakosenga na biso bacongolais tozala mayele nde nalobaki ya tozala mayele souffrance oyo toza yango emema biso na baémotion te parce que mwana mwasi okozala difficulté na vie na yo mais soki oza, oza toujours tranquille ogarde baémotion na yo okutana aventurier ta sente yo mais soki omaîtrise baémotion te ose retrouve na chemin si je, si je savais ezali ya trop tard Mouza ye James Kabarebe un Rwandais chef d'état-major première erreur deuxième erreur. Accord ya M23 2013, deuxième erreur. Na français babi un homme averti en vaut deux. On suppose que bon, Tshisekedi souffrance eza makasi, akei oleta Fayulu, ya Fayulu ete mais Moïse Katumbi, ok, Katumbi mwasi na ye, vous voyez, Kagame azongi toujours, mais na voie mosusu. Mpe tonga tozala bahésitation mpe Katumbi, soki ah, kame Katumbi akondanaka Katumbi ne, botia bavideo nyonso, omona esika ya condamner Paul Kagame te, bomona esika wana te. Ata oza moto ensemble, ozolanda nga, mituna nani. Bon, tomonaka Tshisekedi Kagame azokondane, Fayulu azokondane, mais Katumbi, pourquoi akondanaka Paul Kagame te? Biloko mosusu esengaka te ozala mayele. Nzambe apesi sagesse na intelligence, ayebi ntina sa atiaki bongo. Poso ezalaka intelligence, mais ba Branham, bato bakoma babible, moto akoma Bible eza gente ese jean aza licencié? Non, sagesse Nzambe apesaki na intelligence. Donc ndenge makambo ezokenda, yo faut analyser. Arrestation ya Idi Salomon Idi eza te mpo na intérêt ya Tshisekedi, eza mpo na intérêt ya nation, bayeba nini eza kose préparer. Yo otuna si Fayulu asali combien de manifestation eso ita proche ne moko, bakangi ye, bakangaki ye. So omoni service atie maboko na moto na niveau bongo, c'est que quelque chose ezali, eza mpe na niveau ya ngai na yo te. Bakobome te, mais ezaka mpona bainformation. Information yango, yango wana tosuki na troisième point ya carte de visite. Etikali na quatre révélations, tokozonga na deuxième partie pour continuer koprier makasi mpona RDC. Nde alobaka toujours: ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise. Oyo esangisi biso ezali Congo, ezokabola ezali baappartenance na basentiment. So bocomprendre ke dénommé oyo esangisi biso eleki ozokabola, tokolonga bitumba oyo. Bozala branché. C'était toujours votre humble serviteur Moïse Maoka Antibal. Naozonga na lombangu deuxième partie mpona tosukisa, tocontinue na les quatre les tout dernier quatre révélations etikali awa mpona arrestation ya SKD la oyo azali conseil spécial ya président ensemble Moïse Katumbi. Nzambe apambola bino. Ciao.